Babi na sali mpo moninga kanga masolo boucle. Tala fini mpenza ya kokende Poto, mpo awa tozwi deja occasion mpenza ya kozala na lebon malili awa. Soki oye na motuka na yo mpenza, kaka ndenge kaka ezalaka na Poto, mpo na komona lebon malili ezali mosika te. Mpo na komona lebon malili ezali mosika te. Na face Institut Bokuma oza mobimba mpe okomona lebon malili. Vraiment, ye moko wana azali akosalela yo mosala kitoko mpe elengi mpenza, kaka ndenge ezalaka. Ata voiture na yo ekotaka susu malili te, oye na lebon malili, akozongisa yango ndenge basalaka yango na Poto. Awa lebon malili deja aganya mpe alonga makambo yango, mpo awa abetaka yango dada na mosala malamu oyo lebon malili asalaka. Bapesa diplôme de mérite mpenza, kolakisa ke lebon malili vraiment azali maître ya mosala oyo ya kozongisa voiture malili awa na kati ya RDC Congo. Yango biso bapandisango tolobi lebon malili kaka vraiment yo nde ezala na yo, mpo yo nde lebon malili ozongisaka malili ya voiture na kati ya Congo. Bapapa mpe bamama bazangaki maloba te. Boyoka ndenge balobi na micro ya Lingala News. Malili wana, malili ya Congo awa ezalaki mpena lokola volcan. Ntango ye akoti Canada, toni na nzambe natambola, baglace akomata wana mpena fin kokolo nango. Merci papa. Chez le bon malili, avenue Bukama, direction Major na Lingwala. Awa eza climatisation chez le bon malili. Tobengi bino nyonso boya kotiesa malili chez le bon malili na Lingwala. Tala ndenge mosala awa ezobetama dada. Na yo moko ndenge oyaki, okobima boye te, mpo lebon malili azali kaka lebon malili awa na RDC numéro 1. Lebon malili kaka ndenge ezalaka. Bolanda ndenge alobi na micro ya Linga. Awa nga monsieur le bon malili, bino moko boyebi, naaider bino mpe mingi na misala oyo boyebi na style. Oyo nazokoba kaka, nazokoba kaka. Mais sikoyo nalongwa na Huilerie, nakomi awa na avenue Bukama, en face na Institut Bukama. Nazali wana na direction ya Major, na direction ya Major. Naza wana na numéro 193 na moko le bon malili. Naza wana, soki boye nasala bino kaka nde nasalaka boulot, bino moko boyebi, aloba mingi eza te. Secret nini ozalaka nango mpo mpenza baolela lebon malili so baye awa po tokuta ekosa? Mais secret eza kaka il faut koyeba eloko ozosala, mpe faut olinga mosala na yo lokola ndenge yo moko milingaka. Honnête sala o bien. Mais tomoni vraiment bapesi yo diplôme de mérite, mpo awa na Kini mpe na RDC oza kaka yo moko na kote ya malili oyo ya auto na bavoiture ya bato. Bon, bapesi nga yango parce que mpo naza honnête, nalobaka vérité na mosala. Soki namoni panne eye na ndenge eyeli, na osala yango na ndenge eyeli, na obakisa panne mosusu te ou bien nakosela panne mosusu te. Na osalaka panne oyo ngai nakoti na motuka na yo, yango wana bapesi nga du mérite, logique. Message oyo koloba na bato oyo bazolanda yo? Bon, message oyo ngai naloba na bato baolanda nga, surtout soki ozosala mosala, linga mosala na yo lokola ndenge yo moko milingaka. Bato misusu bakoma kolinga misala te, bakoma kolinga basi mingi ke mosala. Atete soki ozolinga mwasi mingi, mosala otie pembeni, ekokufa. Donc linga mosala lokola ndenge yo moko milingaka, esalo bien makasi mpe ekobakisela yo mikolo mpe ekobakisela yo clientèle. Nde yango wana secret nango kaka, linga mosala lokola omilingaka. Eza lokola biso mpe bacongolais, tolinga mboka na biso ndenge biso moko tomilingaka, esala biso bien, mboka eke liboso. Yango wana kaka le bon malili. Ça va. Mpona kozwa lisusu, tozonga moke, mpona kozwa wapi? Ah, okozwa nga kaka na Bukama, na Bukama, na face antenne, na direction ya Major. So obimi kaka direction ya Major, okomi wana le bon malili, ozwa nga. Naza na nga kaka wana na direction ya Major. Na commune ya Lingwala, na commune ya Lingwala, na avenue Bukama. Bongo bato bazolanda mosika, contact na yo? Numéro na nga eza 085 45 85 536. Papa, mama, esengeli kotala place mosusu te. Awa na face ya Institut Bokuma, lebon malili azali na ye wana mobimba. Okozwa ye wana, zwa ye wana, facile à jouer mpenza lebon malili. Mpenza le bon malili sauveur oyo ya rdc aye ko sauver rdc mpo na malili na kati ya mutuka kaka ndenge ezalaka lokola Vancouver. Babi na sali. Tala fini mpenza ya kokende poto mpo awa tozwi deja occasion mpenza ya kozala na le bon malili awa soki oye na mutuka na yo mpenza kaka ndenge kaka ezalaka na poto. Mpo na komona le bon malili ezali mosika te. Mpo na komona le bon malili ezali mosika te. Na face Institut Bokuma oza mobimba mpe okomona le bon malili vraiment ye moko wana azali akosalela yo mosala kitoko mpe elengi mpenza kaka ndenge ezalaka. Ata voiture na yo ekotisaka susu malili te, oye na le bon malili akozongisa yango ndenge basalaka yango na poto. Awa le bon malili deja aganya mpe alonga makambo yango, mpo awa abetaka yango dada na mosala malamu oyo le bon malili asalaka. Bapesa ye diplome de mérite mpenza kolakisa ke Le bon malili vraiment azali maitre ya musala oyo ya kozongisa voiture malili awa na kati ya rdc Congo. Yango biso bapanzi sango tolobi le bon malili kaka vraiment yo nde zala na yo po yo nde le bon malili ozongisaka malili ya voiture na kati ya Congo. Ndenge musala awa ezobetama dada na yo moko ndenge oyaki okobima boye te po le bon malili azali kaka le bon malili awa na rdc numero 1 le bon malili kaka ndenge ezalaka. Papa mama esengeli kotala place mosusu te awa na face ya City Bokuma le bon malili azali na ye wana mobimba okozwa ye wana zwa ye wana facile à jouer. Penza le bon malili. Penza le bon malili sauveur oyo ya rdc aye ko sauver rdc po na malili na kati ya mutuka kaka ndenge ezalaka lokola Vancouver. Awa nga monsieur le bon malili bino moko boyebi na aide bino mpe mingi na misala oyo boyebi na style lelo nazokoba kaka nazokoba kaka mais sikoyo nalongwa na Huilerie nakomi awa na avenue Bukama face na Institut Bukama nazali wana na direction ya major naza wana na numero 193 na moko le bon malili naza wana soki boye nasala bino kaka nde nasalaka bulo bino moko boyebi aloba mingi eza te. Secret nini ozalaka na yango mpo mpenza baolela le bon malili so baye awa poto kutu ekosa? Mais secret eza kaka il faut koyeba eloko ozosala mpe faut olinga mosala na yo lokola ndenge yo moko milingaka honnête sala o bien. Mais tomoni vraiment bapesi yo diplôme de mérite mpo awa na Kin mpe na RDC oza kaka yo moko na kote ya malili oyo ya auto na bavoiture ya bato. Bon, bapesi nga yango parce que mpo naza honnête, nalobaka vérité na mosala. Soki namoni pani eye na ndenge eyeli, naosala yango na ndenge eyeli, naobakisa pani mosusu te ou bien nakosela pani mosusu te, naosalaka pani oyo ngai nakuti na motuka na yo. Yango wana bapesi nga du mérite logique. Message oyo koloba na bato bazolanda yo? Bon, message oyo ngai naloba na bato baolanda nga, surtout soki ozosala mosala, linga mosala na yo lokola ndenge yo moko milingaka. Bato misusu bakoma kolinga misala te, bakoma kolinga basi mingi ke mosala. Ata soki ozolinga mwasi mingi, mosala otie pembeni ekokufa. Donc linga mosala lokola ndenge yo moko milingaka, esalo bien makasi mpe ekobakisela yo mikolo mpe ekobakisela yo clientèle. Nde yango wana secret nango kaka, linga mosala lokola omilingaka. Eza lokola biso mpe bacongolais tolinga mboka na biso ndenge biso moko tomilingaka, esala biso bien, mboka eke liboso. Yango wana kaka kaka le bon malili. Ça va, mpona kozwa lisusu tozonga moke, mpona kozwa wapi? Okozwa nga kaka na Bukama, na Bukama na face antenne na direction ya major. So obimi kaka direction ya major, okomi wana le bon malili, ozwa nga, naza na nga kaka wana na direction ya major. Na commune? Na commune ya Lingwala, na commune ya Lingwala na avenue Bukama. Bongo bato bazolanda mosika, contact na yo? Numéro na nga eza 085 45 85 536. Babi na sali mpo moninga tanga masolo boucle.